CPI kanamba kende Poto kanga mende Kwekala kola bo mawate Akungu stand up CPI kanamba kende Poto kanga mende Kwekala kola bo mawate Akungu stand up Mais ça va est une âme, je suis chargé. Général rebelle, je dois vous flasher. Bana mboka Congo mbote esika bakutana na ngonga oyo ngai ndeko na bino apoko ya lelo nalingi tokabola mwa moke nga na bino bapoint oyo ezali mpo na makambo etali mboka na biso nyambo ya kobanda na koyebisa bino bandeko na ngai ke culture ya mboka culture ezali lokola racine ya un peuple moko akoki kotika te culture na ye ebasabote yango mpona ye nalobi ndenge wana abandi mondele ayaki na mboka na biso akosaki bakoko na biso abiki lolenge bango baza kotambola eza mabe balakisaki bango lolenge oyo ya ye mpe bango bandimaki yango bazwaki yango na considération babosani culture ya biso batiki yango nzoka nde culture ezali lokola racine ya nzete ntango bakataka racine ya nzete nabandi nsima mikolo nzete kokufa bakasa nyonso to ekokweya ndenge moko culture ya bato eza lokola identité ya bato soki culture ekwei bato baza na valeur te lokumu ya bato ekozala lisusu te mpe mboka ekokufa alors mpona nini nalobi yango mondele aza na mayele nyonso ngonga nyonso akoya na mayele ya koloba akosai bakoko na biso bapapa na biso baye kolanda biso torelaye yango toyebi ke eza verité te toyekomona lokuta ya mondele otango ya kala bakoko na biso bazali kokanisa ke mondele soki ezongo inene ya ezongo epesaka pimbo solo ya pimbo oyo ya biso nde epesaka solo ya mabe ya kopola nzoka ezalaki bongo te bakoko ya biso bakanisaki ke mondele aza pembeni ya nzambe bakoko na biso bayebaki bakanisaki ke mondele akufaka te alors ezali mpo babiloko ebele oyo toyi tokundola me na nsima ya makambo nyonso wana baverité emonanaka baboti na biso baya komona ke eza biloko mosusu eza lokuta mpe biso toyeba ke ezalaki ndenge wana te ndenge moko na lelo oyo mondele abibeki décideur ke ye nde décideur ya mokili eza lokuta yango na kosenga na bana mboka ke lelo ifo toteya bana na biso bavaler nini oyo baki kozala na yango mpona lokumu na bango ke décideur ya vi na bango ezali nzambe na bango moko tokoki kotika na bobungi te ndenge tozokende boye botaba eke lokuta wana totikela yango bana na biso tondima makambo oyo ezobima keno badécideur balobi te eza boye te culture wana totikela yango bana na biso te totikela bana na biso culture notion ya nation bayeba ke bango mpe lobi bakobota nation ekocontinue quoi donc tokoki kotika kaka te lelo oyo mokonzi ya mboka ezalaki no batalibana nde bango nde bakoki kogere mokonzi na mboka na biso totika biloko wana ya kotikala toujours ke mondele moto alobi te bandeko tosangana tolobaki tolobi non biso tolobi ke moto tolingi akamba mboka aza moto tel tobunda
likambo ezalaka na suka nango basiècle nyonso eleka eza toujours na événement biso mpe tobelana kotya fin na biloko wana décision ya mondele eza décision ya mondele mpona bokonzi ya mboka na biso eza euti epa nzambe te oyo bango badeside eza oyo nature epesi bango badeside te ezali bango moko eza biloko bango aza kosala eza naturel te eza biloko balingi baréalise bango moko yango na kosenga na bana mboka surtout baintellectuel congolais na bato bamandataire ya pouvoir oyo bamandate bino na peuple ke osalele mosala manda ekoki otikeli moto mosusu botika kotya bongo na bino na bosenzi mpona korapele bino mingi bozali wana bapapa ya biso bamona pasi mabele wana kolona kokata elanga po futelo classe okende kotanga mabele wana oyo bino bozobebisa boza koteka wana boza conscient tata azalaka mokati elanga azobima ntongo poko aki akati elanga azwi mwa ndunda mwa biloko ekoki mpona koteka mpo afutelo classe oye osisi classe komi esclave ya cravate owangani mabele wana oyo bakataka nango elanga mpo ye ekolisa yo akomotekela yango bapaya ezali mawa ntango oyebengi ke ozali académicien ou soit nayebi te batitre nyonso académique oyo boza na yango mais ntango ozomona mopaya ye akomosakana na yo mayele na yo wana azwi yango lokola akomisi yango ya pamba kwa c'est comme si boza na misisa na mutu te eza mawa mpe soni soki nalobi yango ezali prévisible comportement na bino na bosenzi oyo boza kosala wana ezali bapoint naza kopesa mpona koluka kolakisana no peuple ke totika biloko wana jamais continuer na génération future oyo ezoyake no décideur balobi te to mettre fin na biloko wana tobunda toyebisa bana na biso baza na nsima ke décideur ya vie na yo ezali nzambe mpe nati na yo moko ezali mopaya te eza lokuta yango wana mpona bango ekota bango toteya bango nango na notion ya nation na physique wana il faut biso tobunda bamonake baza kobundela nini tata nanga akufeli nini akufeli mpona boye alors ngai fona continue ndenge wana donc ngai moko fona azala maître ya destin na ngai donc babiloko wana yake décideur alobi te tolingi yango lisusu te tolingi yango lisusu te il faut totika yango alors wana ezali premier point mpona koéveille mwa moke conscience na biso ya mibale ngai etanke mampinga nazali soldat na répété yango nazali bien formé ata lelo naza na kati ya mosala te naza na exercice te carrière te naza na kati ya nini te mpe carrière esilano te je suis fier na bilambo nalati mpe nazali fier na président de la république Mobutu président ya Zaïre nazali fier na organisation asalaki mpo ete nazala tozala baélément oyo kobatela mboka oyo akoboya me ngai nazali formé na 31e brigade mpe nazali formé na kotakoli donc ezali bacentre oyo mbongo ya leta ebimaka mingi mpona bakopérant bapesa mateya ya malonga oyo biso tozwaki. Monsieur le Président, est-ce que l'assistance militaire de la France ou le septennat de François Mitterrand vous paraît satisfaisant? Je sais que la France a formé la 31e brigade dans votre pays et je crois qu'il y a d'autres accords en vue qui sont en train de se préparer. Voici pourquoi j'ai été amené à solliciter le concours de votre pays pour la formation de nos troupes d'élite. Il y a eu Kolwezi 1 en 1977, Kolwezi 2 en 1978, et j'ai réfléchi et avec mes collaborateurs, nous avons trouvé qu'il valait mieux que les spécialistes, les techniciens militaires français viennent chez nous former nos hommes plutôt que de nous adresser chaque année à votre pays si quelque chose ne va pas. Et c'est ce que nous avons fait. Et puis les résultats parlent encore une fois d'eux-mêmes. À 2 reprises, vous avez suivi ce qui s'est passé à l'est du pays avec MOBA 1, MOBA 2. Eh bien, ce sont ces troupes d'élite formées par la France
qui sont intervenus en quelques heures, en quelques jours, c'était fini, terminé. Et ce sont les mêmes troupes d'élite formées par la France que nous avons envoyées à 2 reprises au Tchad. Monsieur le Président, justement, le Tchad, vous en avez parlé au cours de ce sommet franco-africain. Gaddafi, c'est un réel danger pour l'Afrique, à votre point de vue? Écoutez, je n'aime pas toujours parler des collègues chefs d'État qui sont absents, mais je crois. Mais lui ne se gêne pas, alors. Oui, mais Celui-là est un peu à part. Je l'ai dit dans mon discours-réponse au toast du président Mitterrand à l'Élysée avant-hier soir. Je ne sais pas si vous avez suivi mes propos. Eh bien, j'étais catégorique. Tout ce qu'on demande aux signataires de cet accord, c'est-à-dire la France et la Libye, c'est que chaque signataire puisse respecter sa signature. Que dit cet accord? Eh bien, ni Libyens, ni Français au Tchad. Les Français se sont retirés, c'est ce que nous savons, mais la présence de 7000 Libyens, armés jusqu'aux dents, inquiète. Bien formé. Je suis fier na Birambo na Lati, je suis fier na président de la République Mobutu, président Zaïre, je suis fier na organisation Salaki pour être naza tous les éléments pour combattre la mboka. Conflit, en pinga et komaki na désordre ekotaki, on a profité na yango. Asali lelo. Je pense que l'élément toujours l'élément bazali, mais armée des alliés vraiment déjà construit quoi. Les armées l'élément bazali, les techniciens bazali. Ici là nous sommes au Brésil banambo. Donc nous allons fier ya okumi ya koloba yango. Donc il faut na éveiller. Banambo ko bazana séance d'état drapeau lelo oyo. Botika komona mokili avenir na songe ya zolo to na kati ya liduso ya molangi te na kointerpele bagénéraux na baofficier oyo baza kokomete bacrime na peuple congolais na peuple na bango na koéveille bino moke botala depuis bamercenaire rwandais akotana basangana na kati ya armée wana moko ta misa mutu na ye po ya kopesa ordre ya koboma ouvertement nde bosalaka yango baleki bino na mayele mpo lelo oyo soki vraiment bayebi batelemela bino na bacrime contre l'humanité baotanga koma bisengimana te kwakada kopesa ordre wana me ordre wana ezali public te me kanyama baordre nao public kasongo baordre nao public général tango amisi baordre nao public yo mpe nayebi kute soki ozalaka mpe congolais pene ya solo au misusu nyonso to wana ainsi de suite ba John Numbi lelo ba mandat to interpellation ekolanda nde bino vous êtes des Congolais ozo pona yo ntango ozotinda baboma ozomimona oza rambo oza fort bakomisa moto akokomisa aza te mais lelo ekolata bino baokanga bino ata bapatron na bino bakangi bino te biso moko pepe congolais tokointerpele bino le jour viendra tokokanga bino komba bisengimana eza na kati te na babuzo bana bosalaka ya koboma baleki bino na mayele bamanipule bino bobimi bainstrument na bango ya kotinda bino bazopesa bino influence ya koboma bandeko na bino kabila azotinda bino bozoboma bandeko na bino moko nanu ya misala monoko na ye teke kanga boma me bazomona kaka bino wana bakaleve bana bakombo ezoregne na bacrime ezosalama na kati ya mboka kaka bino bakongolais eza mpasi na mawa bamercenaire rwandais bazwi bino baesclave kozosala bango mosala barubero wana kozosala bango mosala ya kobomela bango bandeko na bino ya kopille mabele na bino ya kosabote culture na bino bavaleur na bino koza kosabote yango baboshab bamende koza na soni te bakombo na bino eza yango moto eyebani na baorganisme nyonso tu
bakombo na bino basanction ezokwea wana bosi omona ata rwandais moko mercenaire rwandais moko na kati ya basanction wana kombo na ye eza te kaka bino mpona nini baleki bino na mayele baye na mboka na bino baréussir na komanipule bino ya koassujettir bino okomi baesclave na bango okonsela bango mosala bazotonga bamboka na bango yo soki peuple ndeko na alinga revendiquer batindi oboma obomi kanga okangi kabila aza kotinda bino bozoboma bozobebisa me bango na occasion wana baza kotonga bamboka na bango bino eloko moko te kokanga ndeko na yo koboma kobotola mbongo kopeta fimbo kosabote kosala nyonso wana ezali bapoint oyo mpona komeka kopesa bino quand même boyeba place nini esika nini bozali sokoto balataka yango sokoto tenue militaire nayebi te nazwaki interpellation ya un fanatique na émission nasalaki mpona Jean-Pierre Bemba ke soda avandaka na zamba soda avandaka boye soda aza boye soda azalaka na mboka te soda avandaka na zamba yo ovandi boye mais je pense que ye mutu wana nayebi te esika azali mais nakoyebisa ye kaka yeba ke ntango biso tozosalela Zaïre avant napesa wana mwa genèse wana ntango lobi ke soda avandaka na zamba basoldat oyo ya Syrie oyo bava na pays désertique neti bapays esika biso tokanga na bachad na banord kuna kota babeshe baati kunjuru kuna zamba eza te soki bamilitaire wana bavandaka na bapays tropicaux ntango bitumba ye ale bazongisi bango na mboka nango bake kobunda na kati ya désert wana nayebi te donc voilà bon ntango biso toza kosalela lokumu na Zaïre wana naza fier ya koloba yango mpe na kobanga motu te parce que ezali mérite eya mpe oyo ngai nasalaki na koloba yango ntango tosalaki lokumu ya Zaïre na 1978 na Kolwezi yo moto oza koloba wana mama no azalaki na kopangisa zongo ye kolatisa okushe obaki valeur te ntango biso topesi lokumu ya Zaïre na 80-90 na Tchad baza kopangisa na zongo na yo zongo inene na mama na yo bakomeliso miliki mpo okola okoma moto ntango biso topesi lokumu ya Zaïre na 84 na moba 1 moba 2 na koloba yango parce que naza partisan ozalaki te baza kopangisa na zongo na yo inene na mama na yo ntango biso osali lokumu ya Zaïre na 86 na Togo baza kopangisa oyo nanu zongo inene na mama na yo yo moto oyo otindaki mwa message wana na korépondre yo mpe nazali fier ya koloba yango ke Mobutu apesa biso valeur na mateya oyo tozwa biso bana ya kanseta tozalaki na mateya oyo ndenge omonaka bateyaka baarmée ya France tokota na culture wana ya armée française tokola nango epuis kosangisa moke na mwa culture ya samouraï biso bana ya 31e brigade ya kanseta mpe ya kota koli donc ntango tosali lokumu ya Zaïre na 1990 na Rwanda ozalaki te alors eloko nyonso tu wana mpona nini ezali histoire bachangeaka yango te l'histoire est notre témoin monde ezali lokola tribune ya réhabilitation Sous-officier Kaporo Peda en mission opérationnelle na Nord Kivu. Tina nini tosangani lelo awa pona prise. Nasangana na bino, nasolola na bino. Na ndenge pe na koki
nasangana na bino, nasolola na bino, nakumisa bino na ndenge mosala na tindaki bino bosali yango na ndenge elongobani. Ezali mbala ya liboso ya kotinda ba unité combattante ya force armée zaïroise na makambo ndenge oyo eleki na Rwanda te. Mbala mibale mingi na kati na bino awa bakendaki na mission opérationnelle na Tchad. La unité ya 31e brigade na tindaki pe bango na Togo. La élément ya force aérienne na 1972 na tindaki pe bango na Burundi. Elingi koloba nini? Zaïre tozali ekolo monene. Tozali na ba soldat oyo tozali ko bongisa bango. Soko likama likomi na mboka bapekisa ekolo lokola balobi yango na kati na constitution. Intégrité du territoire national, centimètre carré mokete ya ekolo ya biso ezala na contrôle ya mopaya tina ya existence ya forces armées zaïroises yango wana. Tosali forces armées zaïroises pona kotinda tinda basoda na biso bipai na bipai to bazwa makama te. Eka kotombola mongongo mwa likolo soki bozali koyoka ngai. Na Tchad tozwaki mwa likama, na Rwanda mwa likama lokola General Mayele ayebisaki awa. Boyekolaki mosala ya soldat po na mboka Zaïre. Rwanda ezali mabele bomesani na yango te. Ata ndenge wana botalisaki bokasi bwa bino. Mokonzi atindi biso topesa ye soni te. Pe bosalaki yango, boyokaki, pe bomonaki na télévision ndenge nini mokonzi ya mboka Rwanda azalaki kokomela ngai, pe ndenge nini akumisaki bino. Toyokaki pe lisusu ndenge General Mayele alobaki. Tina nini nakamataki brusquement décision nazongisa bino awa na Goma na territoire national. Ya liboso toyokaki te, le Rwanda était agressé. Moninga na ngai azalaki na New York na États-Unis. Atindeli ngai téléphone à 2 heures du matin. Pona kolimbola ngai ndenge mboka na ye ezwi likama wana. Butu tosali mosala oyo pona kosalisa ye. Kasi nalobi kasi tango toyokaki pe tomoni ke batoyo bautaki na Uganda bakoti na Rwanda ezalaki nde bana ya Rwanda. Problème ekomaki d'ordre ethnique. Lokola biso banso toyebi na Rwanda. Bahutu bayali, Batutsi bayali, Batwa bayali.
tokoki te biso Zaïre tokotisa nzoto na makambo soki tosi toyebi que ezali ethnique ezali tribal tokamata position pona Hutu contre Tutsi pona Tutsi contre Hutu na yango na sukisaki mission ya Masasi kobunda makila masopana makila matanga masili tobongisa yango na nzela ya politique tobongisa yango na nzela ya diplomatique lokola waponaki ngai nazala médiateur kati ya bato ya gouvernement ya Rwanda pe na bautaki na Uganda bakotaki mpona koatake lokola banso bayali awa lelo nsima na mwa ngonga moke na kobanda masolo na bango bamiti ya esika moko bazonga bana ya ekolo moko Tutsi te Hutu te twa te bayokana na démocratie lokola mokonzi na bango ayebisaki bango na discours na ye ya suka eloko mosusu ya monene ezali oyo bolakisi te ndenge ngai moko nakanisaka mpe tokoki koloba yango ata na lopoto à tout moment je peux compter sur vous elingi koloba nini oyo ekoya eya oyo ekoya eya elingi koloba nini tozali na bamoyen koleka te tozali na baproblème mingi kasi tokotumola moto te oyo atumoli biso akozwa oyo esengeli azwa nazali fier na mosala bosali bokumisi mboka botomboli lokumu ya mboka elingi koloba soko bazairwa bakei lokola bokendaki na Tchad ya solo likama lizangaka te bana ya biso ya Zaïre tuku mibale na mibale bazongi lisusu te batikali na mabele ya Tchad awa mwa likama mpe lizalaki 12 militaire ya biso boyaki na bango nzela moko baninga boyaki na bango likama lizwi bango bakozonga mpe na famille te oyo lokola tolobaka makila mabiso tokokanisa molimo na bango totalaki mokolo ya poste le 17 novembre na Kisangani tokotisaki cérémonie moko monene babengi yango appel aux morts elingi koloba mbula moko moko sika oyo na forces armées zaïroises soki tozali kosala fête anniversaire ya création ya forces armées tokokanisa baninga banso batiki biso oyo basupi makila na bango mpona ekolo na kosukisa mpona koyebisa bino boye lokola problème ekomi politique ekomi diplomatique moke bokobanda kozonga na baunité ekomela lisusu te tokopesa ordre ndambo te bozonga vigilance mpe ekoki kotikala te tokoki kotika mwa ndambo ya unité moke bayokaka eleki sanza moko balongo bakomboli bango bazongi te soko nasukisi mosala ya médiation kimia ezongi na Rwanda ndambo ya unité tokotika awa balandi baninga suka ya maloba nalingai koyebisa bino wana esengo nazali na yango fierté nazali na yango na mosala bosali minoko mabe bazangaka te bakoloba bilobaloba basusu boya awa soko botungisa population vous êtes au service du peuple zaïre oyo wana ça ne se discute pas. C'est la terre des hommes. Soldat azali moto auti na peuple akokite atungisa peuple biloba loba nazali koyoka yango nazali koyebisa tango yonso na général Mayele a attiré attention na bino comportement exemplaire comportement digne d'un soldat de nos forces armées suka na ngai wana na esengo na boboto na mosala bosali na ndenge ndambo na mwa mikolo ezali koya okobanda kozonga na famille kozonga na baunité ndenge bozalaki avant boyawa
Merci mingi. Kala, bo éviter yango. Tant on dit que soki naza koloba yango, bo éviter ba erreur o wana esalama kala, o lelo etiki biso ekomisi biso lelo. Berero wana esalama yango na ko interpeller, je sais que il y a pas de vraiment généraux oyo ba mérité na kozala kwa ba généraux tolaki na bango na tango azai. Ce sont des généraux oyo ba façonner bango na ba Rwandais na ba Ougandais. Ce sont pas des généraux comme les tango amisi. On a évité bon général, les agrades moko rose bango yore la tête, les agrades moko politique, politisé et puis pose yango il faut dans l'expérience qu'on est. Donc on a évité sur bandi armée na tani et puis na temps oya ko kota wana ba 87 quoi comme général, je ne sais pas. Voilà. Soki nyam nyam ekotaki na ko loba yango po na ko éviter na bana mboka o bazana kati ya lelo na kati ya mateya wana bakeba mboka ekotika kaka ndenge wana te. Ba point na ko pesa moko na émission na ko saira ni lelo. Désordre ekotaki na kati ya armée parce que ba généraux ya valeur à côté na business, à côté na ranking, na division ethnique, nde esala ki mwa matata oyo nguna profiter ayo pa na mboka. Yango so malobi yango boye bake tribalisme na mboka ezo profiter na biso te profiter na banguna na bapaya. Soki toke na molimo ya tribalisme toujours parce que ezo continuer mboka ekotika pe ya ndenge wana. Ils ont profité à la paille. Ils ont profité de la paille, tribalisme, depuis. Il y a un point à faire que tous en a tout yéba. Quand on a les cabos et salami pour la réhabiliter, pour ça la réhabilitation il faut qu'on ait un cinéma. Boutique tribalisme. Ceux qui ont lingi, qui ont continué à tribalisme, alors, vous le voyez que tout le monde de la Congo, vous de la Congo, parce que vous de la Congo. Ceux qui vont continuer le tribalisme, dans le secteur union de Mboka, dans l'administration, dans l'armée, dans la couche union sociale. Donc, tout ce qui est au bout de la Congo, tout ce qui est habité dans la tribu, c'est Bolingi. Parce qu'ils ont profité dans une menu. Donc, on a été sur le tribalisme. Donc, on a été sur le tribalisme. Donc, tout ce qui est au Congo, tout qui a tout le monde a tribalisme ti banguna pe papa ya bayi baka baya kana bango profiter na tribalisme na division wana basala na kana mboka wana bazo kama bele wana bandeko webi solo ma kama culture boy ba ke richesse to zana ngo et ate ke richesse to wana ko lia ngona munoko to zaka ba coltan ba cobalt te poto lia ngona munoko papa ya ba ko ya ko utiliser wana technologie ba ko utiliser ngo bon wana il faut aider na social ya peuple. Il y a richesse ya sous-sol ya ngwana infrastructure ya mboka na social ya peuple to lia biloko toloni to lia biloko to za na ba industrie ezali to créer pour na kosala ko industrialiser ba biloko ya kolia ba aliment les biloko to lia o ekota ka po pesa biso vie quoi donc bon mais ba matière première wazo bomela biso nango si mo payaye aya kuti caution vous avez quand même la conscience vous avez la volonté a futi caution bien ko exploiter pendant 5 ans. Mais boye bisi na 5 ans wana to pesho 3 ans oyo tonga ba pomboye muka ba société tonga ba pomboye na 3 à 5 ans wana na ba milliards yo pesi ndama milliards ke na trésor public oyo ko sala boy sala mboke gomela ko tonga motema mabebo za nango na éviter eza nini ataso ko na ba secte yango ba secte na memeli bino na bato yo bazana na mboka ba pa na éviter bokoti ba loge ya motema mabe ya kotala kozala ko jouir na boye na kisi ezalité azoko fana nzala bato boti na planète nini yo muto za na pongi moko otongi banda ko 50 est-ce que na butu tango za pongi wana o kabolango biteni ela ka banda ko wana boza kama na moya ya peuple na wale watu swa zao bakio Kagame akosala montage ya mituka bandeko eza na moment o baza na cour ya matière baza ko yiba kwa sana ngo biloko wana ba izina ne kokufa ekopanzana wa eza folie oza ko yiba na ilanga mutu makemba mikolo nyonso même ko mutu ana ko cha ba garde fou na yo bango na éviter c'est ça baza na maele mukuse système ya bon voisinage baza na ngote
continuer il continue tu vois faut biso peut revendre na ba été et on va continuer biloko na bazo sala na o ki multinational biloko lo kuta donc on se bien na bana mboka tout la déterminer bana na biso ba ba valeur na bango papa na biso akosaka ba ko na biso akosaka bango papa ba yeba découvrir papa le monde ba yango parce que l'évolution biso de découvrir que mondela za na nzambe te zongo inene ya mundele ilumba sola pimbote ilumba solo ya kupola neta biloko nyose ponya kati ya libumu mundele aza mwana nzambe te aza mari aza leo nyose bakosa biso wana tomonia biloko aza baki baza ba décider en quoi alors il faut to mettre fin na biloko wana to revendiquer yango to te yango bana na biso ata biso to réussir combat on te mais bana na biso va continuer combat wana ki ba valeur na bango bango nde ba décider ya ba principe na bango ya ba valeur na bango oyo ya bango à part nzambe na nature c'est tout ezate ke o ba décider ba lobi okani maboko biloko wana ezali ba biloko oyo to ko moya ko carte yango voilà ba ndeko donc ezali ba point ezali émission za focaliser na sujet mon côté et ça ensemble en global donc le banana bo fongana matoi na bino bo yokana to kolia cobalt te to kolia uranium te biloko wana il faut continuer na social na vie sociale ezala vie sociale ya peuple ezala kitoko to kolia biloko to kolona na biloko wana matière première wana il faut somba son et équipement ya armée il faut tonga ba industrie richesse ya biloko wana il faut tonga ba infrastructure to kolia wana monoko te mais vous avez la volonté wana bon nakoloba nazali soldat nazali militaire naleki te mpona lokumu moko boye mwa likambo moko boye namilakisa te tokosolaka ti na théorie te lelo il faut tokende na ti na bapratique eza mboka na biso badefisa biso yango te nzambe ndakisa biso yango badefisa biso yango te pourquoi tokobanga koloba tokobanga mpe koréagir tokobanga kosala baaction non il faut réagir namoni ndeko moko abengaki ngai alobi ke non yo olobi ke Jean Pierre Bemba azalaki civil azalaki militaire te mais ndeko Jean Pierre Bemba azali nalobi te ke aza na misisa ya motu te c'est une tête bien faite aza na mayele ya domaine na ye ya économie namoni te et puis c'est la seule personne oyo asali paramilitaire asali mouvement ya rébellion sans qu'il sa grade c'est ça que dans un monde qui alandi ba valeur ayebi kaza économiste aza makasi aza c'est une valeur na kati ya mboka c'est un homme d'état aza mutu aza leader mais soki na lobby ke lokola ba oyo mosusu tomona oyo ba mantre religieuse oyo batuti kunda batware mais soki banani bakomo nyonso tu wana comme grade ya général ebeba baonosumba banani babila te bagrade tomona mosusu bapesa basali soki ya bafrançais soki ya babelge soki ya bacoréen toyebi te na bateni militaire na rebellion mais la seule personne oyo asali yango te eza Jean Pierre Bemba il a fait asali makambo efali asala amilakisi ata grade te mpo ayebaki aza na mosisa ya motu oyo réfléchisaka ayebaki eza na ntina te parce que eza domaine na ye te mais il a dirigé les gens batechnicien oyo bayebaki makambo wana mais la personne de Bemba aza technicien militaire te eza insulte te eza eloko moko te eza nini te ezali réalité c'est un homme politique aza technicien économique aza technicien na matière na ye c'est la raison pour laquelle ntango baki kokabola baposte aboyaki poste il fallait ye soki azalaki technicien militaire alinga oza poste ya ministre ya défense mais ake koluka domaine na ye amitiaki na poste na ye atali domaine na ye oyo aza nango makasi amitiaki nini ya économie asimbaki économie ya mboka na ntango ya plus 4 mais l'erreur oyo asalaki soki azalaki na bavrai technicien militaire baconseiller balanga bayebisa ye tanki lokola aza nationaliste mwana mboka bon aza mwana mboka il fallait azwa poste ya ministre ya défense mpo ya kobatela ekolo
mais place wana yango nayoki bagaffe asalaki yango wana soki azwaki poste wana ministre de la défense parce que c'est une personne oyo après départ ya président Mobutu oyo amekaki korenir mwana wa yo moko boye ya bana mboka branche armée moko ya bana mboka soki azwaki poste ya ministre de la défense ti aya kokoma mpe président tongo toza na armée moko niveau de l'armée nationale mais à part ye branche azalaki nango armée mwana mboka moko azalaki na branche te bakendanga ba négociation azalaki na branche armée azalaki te c'est la seule personne quoi qu'il azwaki ba mercenaire bakotaki mais il n'a plus ou moins équilibré quoi il n'a pas nde toaleli voilà un peu ndeko na ngai so nabiki asalaki bagaffe ebele déjà un yango wana et de deux ntango azalaki asali groupe paramilitaire il était capable na bamoyen azalaki nango ya korecruter même 100 000 hommes bana mboka il était capable parce que révolution na korépéter révolution soko osali yango na armée ya bapaya osali eloko moko te mpo mopaya koyana te mpo aede yo mpo okozala malamu ozwa ata bamercenaire ofutaka bango bambongo ndenge basheke bala baza kokende parti par-ci par la cité des révolutionnaires po paramilitaire ezali branche armée oyo eza détaché na armée nationale ou basali soi-disant rébellion ou basali nini mais yo korecruter bamercenaire jamais kozwa armée mobimba ya un pays comme un pays voisin ou bien avant de soutenir non va soutenir matériellement et puis bon gado continuer matériel mais non pas élément ba kota ba ya au bundana ba mais non ils ont raté donc voilà il fait ba gaffe on a dit que il y a salaki là tout le monde na 2006 pour na pouvoir donc ça ba gaffe il faut tout le bas yango pour lelo il y a des choses ils ont la société. Et ça, la génération nabiso, toute la génération future peut bien aller ça. Il faut tout le bagayango pour battre, je vais bailler baquer, tout ça la beauté, seulement ça la rébellion. Il a osé. Il a osé. C'est la stratégie. Laurent Désiré Kabila Salaki, même erreur au Kabila, au Fiaké Salaki, les autres au Rwanda, au Tanzanie, partout, mais c'est pas mercenaire, c'était pas une armée tanzanienne, une armée rwandaise, non. Oh, parce qu'il y a na 84 tant que pilonaki bango na colline wana na chaîne à montagne ya Wimbi azaki na bana mboka depuis 67 abanda ba makamion na azaki na bana mboka quoi que azaki ko nan ko réussir pela bien te mais asali yango apundi mingi mais azaki na bana mboka mais tango yo sala erreur na 97 na ba armée rwanda ba armée étrangère lelo to suki wapi yango ne faut pas to zongela ka ba erreur wana il faut to lo ba yango pour bérer on est ça la société. C'est notre pays, tu ne pas y avoir tête au bout de la tina souka. Yo kufilelo, na la kufilelo, mais continuer na idéologie à malam. Pour la survie à nation, les nations à busso. Avoir plutôt to bota wana ba koko na so bazala ki wana ba bota ki wana ba kaka wana. Donc biso peut to zala te bana to zala wana, vina wana continuer paisiblement kaka wana. Donc plutôt la bérer wana nyon surtout to dénoncer yango po muto yeba. Mais surtout l'esclave ou la cravate wana mboka. Eza ma mingi. Eza ma mingi. Comment Moutaroya, un individu aillé, à un niveau de binoté. L'intelligence, et ça, l'intelligence, c'est artificielle, c'est naturel. Donc, Moutabota m'a maillé les mots pour nous Mouta créer l'école comme Charlemagne, attendre pour créer ça la classe, à une idée à classe. Et ça, bilo cause de la Katia Bat. Bota m'a mouba donc. Donc, les lois alliés, nous sommes à la changa pour nous nous avons raison. Nous avons peu il faut ici là quoi. Nous avons il faut ici là. Nous sommes vous avez les 31e brigade parachutiste. J'ai vécu à Kotakoli, pendant comme permanent. La compagnie d'intervention, la compagnie de training, donc la nation n'a pas non, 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 so na kufa pona yango na kufa pona yango parce que ça biloko wana mérité na koyoka sonia ko bango te
so bino bola o bala taka yango ndenge wana ibo défendre yango te ça c'est autre chose ngana ibo défendre yango Colonel Barada pesa nga préfet para Bebo na pesa nga préfet commando bon sikoyo nayoka soni nalobaka yango te po nini non je suis fier et vous battez les soko peur de guerre après on met les missiles pour la peur de guerre non des batailles non la fier ya kolobango nazanga moko te jamais na armée bakendaka moto moko non la promotion ezali yango napesa valeur na bacolonel officier supérieur nyonso oyo donc na 31e brigade naoyo la 31e brigade banda na officier parce que kuna officier généraux bazalaki te na officier supérieur subalterne sous-officier caporal de soldats toutes les catégories wana nyonso tu c'était les aguerris toyebaki mosala kaka nde omonaka armée française wana tokolaki na culture wana tozwaki mpe culture wana mpe toyebaki yango mais baerreur esalamaki vraiment wana eyebani te pourquoi armée wana ekomaki esukaki ndenge esukaki wana ebelema tozali idéité nde eza te mais ebelema toyali par ici par là tozali na biso mayele wana ezali mayele wana ekimi te yango ifo tolobaka biloko wana mpo tokokelango soni te naza fier na yango président Mobutu il a organisé kasi mbongo ya l'état atindi bato na baacadémie militaire mingi ya poto batangaki mpe bazali nakoka soni ya koloba ngo te ovandaka bolobaka keno Kadhafi alobaki no so azalaki na unité moko boye c'était nous na baexpérience tokenda kosala na Tchad ezali mpo na biso fo tolobaka babravoure yango mpe sikoyo lelo oyo lokola boza na baandroid oyo système oyo omonika barwande kuna na leste kuna bomi bato bafilme batie na internet obi ata basoda bango bitumba yango wana wana eza bitumba wana à l'époque babiloko wana ezalaki te soki ezalaki nde bomona biloko biso tosala na bazamba nyonso wana baplace nyonso tokenda wana bolinga bomona yango eza bavaleur na biso tosalaki yango c'est tout bomona te badekoraka baancien militaire awa na Paris na bafrance partout c'est parce que basalaki basalaki babiloko wana tokobimisa bavaleur na biso mpe tozala nango ti lelo buta formaki armée mais je condamne na bagénéraux oyo bazalaki bagénéraux baofficier généraux oyo basalaki mabe mpo armée yango epanzana ndenge epanzanaki wana oyo mongona ya koprofite mpo asala oyo esalami lelo yango ifo tolobaka mpona génération eza lelo présente na futur bazonga na baerreur wana te ntango ezali général ezali grade moko ya haut niveau koma grade moko politisé yeba kokanga mboka na yo yeba na banotion bapesaki yo poko avant koma général wana notion nini yo ozwaki mateya nini yo ozwaki eloko liboso eza civisme koyeba nation na yo eza nini patrie koyeba koteya soldat patrie na ye eza nini soki osangi mabele na yo ozosala sokoto wana olati yango soko mpo na nini mpona kobatela bafrontière intérieure na yo mais yo olati teni na yo mpona commerce mpona lolendo leki na jipa général otomoli mapeka eza bozoba te yo nazoloba na désordre mpona kobimisa bapoint kaka ndenge nazobimisa yango wana mpo eyokanaka tosali baerreur mingi ezocontinue tomettre fin yango ekosila te ekozalaka boye génération de génération continuaka bongo et pourtant tozala mpe bato tozali pourquoi tokokosorganize te tomettre fin na makambo wana naloba mpona bango politike te wana babiloko nango basalaka wana mais naloba mpona likambo ya mabele tokomettre fin yango quand naza nga moko
mais nga moko ba qualité na nga toza ebele mais tokosala ndenge tosorganize po tomettre fin na eloko wana. bato na moto place azali ayeba etide ndenge tokosala po tomettre fin eza likambo ya mabele na biso. batangisaki nga na armée militaire waza na kati ya unité de lutte rôle na ye ezali nini. batangisaki nga na armée rôle na nga eza mosusu te nga na kosala rôle batangisaki ngai kaka culture wana bapesaki nga na bafrançais na babelge na 2 centre minene wana 7 ana kotakoli yango nango na kozala nango nga kochange culture na kochange nini. c'est ça problème ya mabele ya patrie. donc okobundela mabele na yo mabundelaki yango mpe alors yango nazobisa oyo bino boza lelo wana boyebake notion na bino ya nation il faut apesa bino notion ya nation. lelo oza soldat batindi okende na bitubu mais motu lokola ngai otindi ngai nakende na front ntango naokende na front nazwi position na ngai nazwi direction ke nazokende namoni ke wi nazokende boye yo yoko oyebisanga ke non kende sala boye tala boye eputanga nazomonaki place naokende yango oyo ngai nakosala boye epuis nakende na gauche nakende na gauche te nde basalaka bino wana. otelemi olobi ngai général général ozata liboso na fronte okumba basoda kaka général na ovandi na biro kuna ke naza général. général oyebi carte te kaka sable kosala te colonel na Congo colonel tala me misisa moto eza te misisa moto eza te oyo bacolonel tala ebele kaba major moko ya motucha ye azokomande yo ozwi mpo kangi makolo koti mokondo o colonel ngai tozalaki na armée tozalaki na bafrançais na kanse tati chef de peloton nanga ntango asala formation azalaki français commandant compagnie français commandant bataillon français commandant brigade français mais ezalaki na bajoint bana mboka balaki mpo ezalaki bango mobutu afutaki bango mbongo jusqu'à destin atindaka bango baye koforme biso me bana mboka balaki basego balaki bana mboka chef de peloton commandant compagnie commandant bataillon commandant brigade bazalaki mindele na mindele tolamuka bango na ntongo exercice tosala na bango tozolala na bango tozolamuka na bango donc tozalaki culture wana. mais sikoyo bino arme yango place kosaleli yango mpe toyebi te bobima kaka boye bacolonel yango bobima soki combien de colonel kaka boye soki centre supérieur wana ezali bozosala mais bobima kaka bacolonel yango kaka boye kaka komi colonel otikala kozwa diplôme d'état te okende na centre supérieur mbala moko okomi mpe colonel oza koteka nguba na stade du 20 colonel ya Fidel soki ya Joseph Kabila oza kotimola zelo na mai ya makelele yo bamoni okomi colonel ozalaki kuluna ozalaka na pont Kasavubu wana ozala libanda bamoni okomi policier otanga te eloko moko te okomi kaka policier mpona kosala baarrestation boyoka soni kutu bainférieur kutu boyoka nyonso te basupérieur wana bato wana oyo baza wana basubordonné bato oyo bazali wana oyo bazodirige wana bakadre oza na soni te. voilà un peu donc lelo na lobi cangacanga mpo eza kanda donc babétise wana ifo toluka toyeba tosilisanga nayebi teke bato kosauve mboka oza 100 000 personnes non batechnicien baza ebele ya armée de l'air ya force navale ya armée de terre baza na mboka wana na oyo ya kala na oyo bazosala lelo basi baformation na bango baza ebele mais armée nde eza te. armée ezali ensemble ya bana mboka ensemble ya bato batribu nyonso ya baregion nyonso oyo ezofaire partie ezosala unité ya Congo bazwi oyo bamérite kosala mosala wana
batie bango ensemble oza na capacité oza na niveau ya kokoma boye akomi mpona kobatela mboka. C'est l'ensemble. Il faut ezala bien structuré, discipline ezali okozwa n'importe qui te oza moto aza na volontaire oyo mpo aza na discipline oyo mpo aza na mwa misisa ya motu osali armée. Il faut dotation ezala baminere na biso toza nango na matière première eza mpona kodote armée koteka yango mpona kodote armée. Armée ezala discipliné azala bien logé bien nourri na makambo nyonso to discipline ezala. Soda aza babi ke soda avandaka na zamba te soda avandaka azala consigné na caserne nde bato mosusu bazoyebisanga soda avandaka na zamba bona soda azala nde consigné na caserne oka ya problème po akoka kozwa ye facilement akende kodefendre azala consigné na caserne aza nyama te mpo avandaka na zamba bato avandaka eza banyama teni oyo eza camouflage mpo na zamba donc akende koyekola tactique na zamba azongi na caserne afandi na ndako lokola motu aza nyama te mbi alalaka libanda te lokola mbwa aza motu lokola motu nyonso na mayele na bafaculté nyonso tu mais akende kosala baexercice mpona koadapte koyeba forme nini akotambola yango na kati ya zamba na ntango ya bitumba nyonso ezaka mpona toza na guérilla paysanne guérilla urbaine mais eza na batactique oyo moto akoyekola mais akovanda nini na kati ya caserne na ye mai na ye ya kosokola azolia na ye kitoko na ntongo ake mosala. C'est ça militaire akozala esclave te ata na centre ya kota kolesika toza kovanda eza na pleine forêt mais village ezali et puis ezali caserne batonga ka officier ezali bakaya bapermanent ezali bovandi ezali ngo bateke eza zamba te même baexercice bapiste ezalaki na kati ya baforêt mais ezalaki bato kovanda lokola motu oza na frigo oza na nyonso ovandi lokola motu mais ozokende kosala mitimbwa oyo ne soldat ifo avanda na kati ya zamba soldat avanda na kati ya zamba te rebelle nde avanda na kati ya zamba mpo azaka motomboki avandi na zamba po aluka moyen azobunda. Alors yo soldat soko oyekolaki mpe zamba ande kolonga sikoyo na kati consigne oyo bapesaki wana ntango alerte okoki kodefendre na forêt. On a répondu yo moto olobaki ke non soldat avandaka na zamba tya na motu na yo ke soldat avandaka na forêt te avandaka na caserne avandaka consigne na caserne akobima na ordre moko boye mais oka ya problème bayeba kozwa ye mbala moko. Voilà voilà bandeko na ngai tyamacama lelo ezali mpo tozonga na mbeba wana te tokutana na mbeba ebele yango na mboka na biso komi ndenge wana bato bakambaki armée bazali bato mayele bakambaki force armée zairoise mais bakotaki na makambo oyo ekomi baintérêt moko individuel ntango bitumba ye basoda boyi kobunda unité boyi kobunda oyo ke o ngai unité na ngai oyo ke ngai unité balifi bayokela ngai donc armée bataki désordre ndenge balobaki eloko ya valeur soki kaka fragmentation esalami esili ekoma mobulu mpona kotonga yango mais bana mboka bobanga te biloko kaka ma azotonga wana ya lokola ozotonga immeuble likolo ya zelo mpo otonga na makila bakongolais aye abomi ayibi ake atomi ekende mosika te biloko azotonga wana o non lwanda ekomi boye problème eza afrique mais soki azoki babiloko wana na coopération moko moto wana bango coopération sud sud azozwa azoprofite nango eza afrique eza problème te mais oyo akoya koboma koyiba abomi ayibi ake atongi eza lokola azotonga immeuble likolo ya zelo eza na avenir te oyo azomonte akanisi azwila bato wana baza komontaka banani bamituka wana toboyi te eza bien mpona afrique mais façon azosalela yango wana azala na cours ya matière première matière azoyibana ekosuka biloko wana ekokwea yango nyonso ekokende esika te eza folie akokanisaka ekozala kaka bongo kongo eza kaka passoire na oloyiba non gouverneur na ye un jour akokende mpo tobunda wala bandeko nanga nayaki na mingi ya koloba te mpona lobika nyonso to yango wana. CPI Kanamba Kende
Poto kanga mende Kwekela kola bo mawate Akungu stand up Sepe ikanamba kende Poto kanga mende Kwekela kola bo mawate Akungu stand up Le savoir est une arme, je suis chargé. Général rebelle, je dois vous flasher. Je sac pas ta politique, je suis mal placé. Le monde est cruel, je peux pas cacher. Apocalypse, comme un man Bible, yango de to komi komona. Oyo dango ya suka fongola miso yo yeba. Histoire ya mboka na yo mondela ya kikoboma. Banana banoko tina bakoko baboma pati slow